Simon Posho Lobito mama e mobala pembe ti na Dubai. Naye koyebisa bino deja nazotia rive mpo na bosunga. Tala sifflet etikali oyo kaka moko, nalingi nasomba sifflet oyo, sifflet oyo ya professionnel oyo babetaka va na stade eh? Yango nazotia rive nayibi na nga te, natie ribe oyo mpo bato babi yo to simo tokotiela ngai bi natiaka ribe botiela nga oyo motema ebeti atieli ne ngai ti oyo mpe alingi na ye nayibi te nasengi parce que nga mpe nga mpe nasungi bino te bamisusu boyebaki makambo te misusu to nini bozalaki na baproblème nga nafungoli bino miso bo ndeni bino bokofungola nga miso natie ribi nazotia ribi wana bosunga ngai eza nango nayibi te eza na, eza mpe mpona eza mpe bien na biso ya communauté nayibi na ngai te nazosenga kaka ke nazotia ribi botia mbongo mpo tosomba siffle professionnel nazala nango ta 100 botia nayebi mingi bakosunga bakotia nazotia ribi wana lala lulala balelo sona ndonge na yango nde naleki mpo nayebisa bino yango yaya naa na lisolo moko ndenge natuna bino simo poso eluka makambo nalobi boye ex soki balobi na yo lelo eh? ex na yo eh? oyo boboyana to mwasi no mpe boboyana to mobali no baboyana batie sikoyo na saki ya loso okopona nani na bango mibale ex na yo kokosa te zala, zala mafra batie saki ya loso batie siko ex na yo to mobali no to mwasi na yo babi siko pona loso na ye okopona nani lala lulala liki songo mboma mobala, mobala mwindo aleki taba mobali na elengi gu yango nazoloba na bino eza boye ex na yo to yo eh, to mobali no akala to mwasi no akala batie sikoyo loso bango batie saki ya loso babi opona na bango mibale okopona nani lala lulala pascaline ponde na panzi makita nati lokole mboka eza likolo eta yo mosusu nati lokole epanza makita eh, selo scram tata mapasa suka depuis kipomba niekese.